Senhor. Banatin, oye. Banatin, oye. Nasopa. Nasukisa. Naselisa. Babo bokembisa, botia matoi makasi, toyokana, soko zali mosika mingi, oyokingaite, bomba bomba, ezali mabe, ezali gripe mwa mikoloyo, ezali poli angai mongongo, kotungisa angai, soko oyokingai maramute, okolimbisa angai. Nye nye! Eloko ya liboso, tukwa tozali awa biso na biso, esepelisi ngai te eloko nini tokoti na makambo ya politiki ya ngoyo na esika oyo bamama batata bandeko mbala mingi nalobaka boye ozali militant ozali militant landa pati kotia matoi lokuta pe etondi na kisi na kati ya kapitala awa oyoki balobi Tala eloko monene nauti kosakola wa 20 mai succès monene tozwaki. Ezali obele ba militante parfois ba cadre supérieur pene pene na ngai. Ko tozosala fête ya 20 mai awa oyebi mwana na président amitumbaki na moto asi akufi babombi nzoto na ye kuna na poto président alobi baya na yango te asilisa fête na ye ya 20 mai bongo baya na nzoto nsima. Citoyenne, citoyen, militante, militant, na yo kati yango mawami. Na kokite ko bombela bino makambo matali ngai. Mama oyo abotaki ngai akufi, babombelaki bino. Mama présidente, obutu akufaka, babombeli bino. E soko mwana akufi, na kiloba te, na sala fête. Babomba nzoto soko fete esili mubu mais c'est quoi tout ça citoyenne citoyen militante militant ezali nini subversion ko bebisa esprit ya ba militant ko bebisa boyokaki natendai kuna natali mikolo mitano natali mwana katalaki ngai moko te mama pinga yo ya vandisi manangai akoyiko yana mikro abi nakendaki na moni ye Général Likulia, secrétaire d'État à la défense et à la sécurité. Azaliao. Naye, na mama Likulia, ba komi pe na hôpital, ba talie. Ba pesi et fleur. Et Zali Bembe la kenai ko bomba na Bruxelles. Ba bomba ka mboko ya banoko, o bomba ebembe na yango. Tongo itali na journal le soir, na journal La Libre Belgique, ba bombi ebembe awa. Eloko ya libosu yangwana. Eloko ya mi balé ba mama ba tata bandeko. Na bandane no pena yango po na okati yango malamu te e je condamne makambo mansu malekaki na sanza ya mine obele gripe oyo nakendaki komi bomba kuna na gbadolite na makambo oyo ya match de football malekaki na Brazzaville citoyenne citoyen militante militant lokola totelemi awa moko na moko kobanda esika nazali te Ma mwana moke azala mwana mwasi mwana mobali asi ayebi koloba alandaka makambo boyebaka te tozali mboka monene tozala na dignité ndenge nalandaki makambo oyo baimage namonaki na televizio nazalaki na bino d'accord nandimaki yango te totinda baninga bakenda kobeta babale banini bamache basala bango ndenge basalaki te je condamne nakokaki te kondima yango pe mokolo moko te mokili mobimba nzambe asali zairwa banyokoli ye batungisi ye epai azali pe natiki boye ezali te bokoyoka na komi awa mwa likambo na zairwa président akuti nyongo président azangi bie nakumbi ye na ye ne oyo boye akendaki kobeta musike azangi tiki ya kozo nakumbi ye na avion ne nyonso nasalaka yango nyenye kasi eloko naboyaki eke je condamne makambo ya penalty zairi za mboka ya lokumu zairi soko ebeti ubien elongi ubien balongi ye zairi ekenda kobimisa etumba kotumba ndako banini sikolo na penalty citoyenne citoyen militante militant tala mboka lokola cameroun
ezali faute na biso moko, mauvaise organisation na makambo moko matali sport. Tozali mal organisé, tokoyo kamata oh ba bimi biso penalty et tumba tumbanda ko banini ba payo ba pesi biso confiance ba vandi ko banga banga ba botoli bango ba biloko. Citoyen, citoyen, je vous l'avoue, je condamne. Nazali d'accord na ndenge na makambo soko to bongisi bato malambu bakokenda bakoki ko gagner Cameroun na botoli ba coupe ba biloko nyonso ya or, mais bazali organisé. Zaïre mal organisé a gagné te a zongi sima. Voilà tout. Et n'ambala sima na yo kite o équipe bon. Tana na no capital ko la Kinshasa. Depuis combien d'années ba peki si te ba match international et ça les mawate. Ils ali soni ba mama batata bandeko. Ti ko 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 bi misaka ba mobulu ha Kinshasa plus de rencontres internationales et kenda ben na Lubumbashi ke e pa mususu. Awa po ba bi misaka mobulu mingi na stade. Na moya lelo ba mama batata bandeko. Na ningi kuyoka likambu wana isusute. Boyemba kana ba nzembo na bino. Talo mingi botina nzembo. Batungi siyo boy botina nzembo. Oyawa obandi kutuna. Bosa landenge wana. Koni nipe botuna te. Si tu es président fondateur, na yo na conseil exécutif, bosimbe la biso makambu ya sport na mazo le kandenge le kaki na Brazzaville, ezali soni. Position, soko 7e position pour n'amboka lokola Zaïre. Boka matanyon soko tia likou na penalty. Makambu ya penalty ezali wana te. Mauvaise organisation. Et ba organisation sportive yon so, et komi mercenaire, les meilleurs joueurs à Zaïre. Et ke ina pot, sosi kali ya wapamba, yon sa yon. Ezali soni amboka Zaïre. Et là où gire mal, Tozali désorganisé, il faut reprendre les choses en main. Totia ba faute li kona bato keno bimisaka ba makambo banini, bato bato ba bando biso ba boti ba susa ba susa ba yembula na mbula ba kilima. Ba boto li biloko ba sayini. Pour un pays comme le Zaïre, maman, est-ce que vous mesurez l'importance du Zaïre en Afrique? Ngai nazali ko mesurer yango. Yango na koyiko pesa kundima makambo e kozala indigne pona lokumu na biso pona bon renom ya Zaïre pona renommé amboka na biso. Je ne suis pas d'accord. Et puis ndenge wana on dirait que les militants n'étaient plus encadrés, chacun était livré à lui-même. Je condamne. Nazali d'accord à tam na suki si boy na mokuse na banza toyoka ina esika wana esika lisiko mosala ya conseil exécutif. Ndenge nini toko bongi saba makambuyo ba ekipe, basket, ba football, moko na moko, tennis na nini. Soko Zaïre keye pae mususu, ezala sérieux. E mona se ezali sérieux. Toza la batu ya kubunda kaba bitumba kubimisa kaba likolo na penalty. Penalty c'est quoi? Penalty la kisaka bukasi te. Evidemment soko bakati mutu sans preuve. Penalty koki komona na. Me mokonde azali na terrain. Alors, il y a penalty. Mais on l'écoute, c'est tout, on le suit. Na suki si moi, moi. Na masusu matali politique. Na kati ya mboka Zaïre. Bandamboula Sambo, 1980, tel est l'homme. Boyokaki, Peboyebi, Ndengenini, na Lobakabou. Na Zaïre tous ont un problème politique, des problèmes de Zaïre, économie, problèmes de Zaïre, vie sociale et bas militants, peu bas militants. Et tous ceux qui n'ont pas de commissions à avoir, bah tiens qui bise sur moi mon boulot. Combo na bango boebi, dengue bas sara qui boebi. Tango na Zaïre na grippe na quel commis bomba de quoi na l'ouvrir quel binoa. Na Zaïre qui est pas le président régional. Il y a Kasaï Oriental, message, à l'India Monangai. Il y a des alliés urgents. Dans le Biaya. Il y a avion qui a été ici à Koutingai. Aïe na Mokanda. Aïe Batatoyo, Bazati, Kosala, Bamakambo, Boebi. Moko à l'India Monangai, il y a des alliés urgents. Il y a tout nié, mais urgent ou pas. Est-ce que les alliés sérieux? Il y a des alliés qui croient que c'est sérieux. Il y a des alliés qui sont sérieux.
aye pa inanga kuna na bado na sanza misa to si j'ai bonne mémoire ezala biso ko le 13 alobi pete ah makambo ifo baninga na ngai basusu baza la penepene na ngai na tuni bande ku baba leo baza la penepene na ngai bi mais comment vous voyez ça abi essayez toujours la bi yakana ba Katisi na Bukavu, bakamati, basangani, balikina bakalimi, basangani, bakuti nga ikuna. Nga bi, je vous écoute, po binonde botuni bomo nangri. Balobite, mikolomi bale ya misato. Namoni malungati nga bi, na beni nzoto bo sala oyo bolingi. Lisusu, namoni hote, kosuka ndenge wanate, balingi lisusu to kutana. Nga lobi na mikot sa lisusu te, na kamati moko pene pene na ngai, nga lobi yo zalaki na bado, continue na bango tala na ndenge nini kosuka. Yango na mwe na lelo, na zwi mokanda, nkati ya mokanda yo bakomi nini, pona biso makambo yo masili, tozongi na kati na MPR. Na zwi yango, pe nalingaki na sakola lokola tokutani awa pe na moi na lelo ndenge bakomi basukisi makambo na bango bazongi na kati ya famille monene ya MPR bamama batata bandeko mingi bakoki komituna balobi me na mbula samboyo lelo bamoni bango lobi esali boye patience ya mokonzi il faut bo comprendre yango il faut boye batina nini nazalaka passion pe mbala mingi soko makambo malingi ma bebisela biso unité nationale oyo tomoni na yango pasi mingi unité nationale soko nzambe asimbaki Zaire te pe asalisaki ngai te mokonzi aza koloba na bino lelo ezali ngai te nazali natiaka molende mingi na makambo ya unité nationale on a moni pasi mingi na makomatali unité nationale. Na kokota na ba détail mingi te. Ezala ba soda ba ebi yango, ezala ba ndeko civil tata mama ba ebi yango. Ezala kamanyola bena tikaka nzoto kuna likolo na unité nationale. Premier acte ya indiscipline comme chef militaire na posé na carrière na ngai na mbuji mai ezalaki pona unité nationale bapesa ngai mitindo nakenda kopanza mboka babengi mbuji mai na komi kuna na miso na ngai na moni bombe ezali kokweya na cathédrale na crochet pa ngonga yali nalobi na colonel omokonzi na bonga bi stop arrêté demi-tour sur Kanang. La kamati responsabilité pour la monarchie et pessingai somme. Batou bazena mando kite, lokote, mitindo, panza bango. J'ai trouvé que c'était trop fort. La kamati responsabilité. Pe sokumbo kera ki mobulute za la ordre, me kozongo na izonga ki na Kinshasa ba, baleki singa obe na cour militaire, fusillé. Nzambe alinga ki pe za la ndenge wanata, lelo na zali na bomoi. Alors, bokolimbi sanga soko bomoni makambu malingi bazala mbilinga mbilinga. D'un côté, je reste ferme. Ferme, je dis bien ferme. On ne peut pas toucher à l'unité nationale. On ne peut pas toucher à la constitution. On ne peut pas toucher à l'organisation politico-administrative du Zaïre, nazala kanawana, impardonnable, intraitable. Je ne peux pas me laisser faire sur ce point. Soko matali unité makambo ya mboka en tant que père de la grande famille ba maman tata bandeko eh ben il faut nazalaka coulant elingi koloba lingenda na maboko ya mobali na maboko ya mwasi otiki yango pamba otia matoi oyo kaka te lokola makambo make kosuka nalingi te koyoka lobi awa. Vous êtes libre, démocratiquement parlant. Moto na moto, a kopesa ba vinaye, il est pour, il est contre, c'est normal. Tozali ba enfant de cœur, obele sango lobi, domino bobi bison sotolo ba un coup spirit, non. Ba lobi ndenge wana, bo konza sako libre, yo kilika mo boi.
Sécurité na bango, vie na bango na ba famille, ma kamaso entre vos mains, c'est-à-dire na maboko na ngai. Maboko na ngai ningiko lobanini, maboko na biso basse le quoi tous aller. Lingomba ya ngai te, lingomba ya biso basse. Soko makambo ya ba mobulu ya pamba pamba maleka kite. Ben dengue to sala ki fête ya anniversaire ya 20 mai. Po to kuiko bossa na histoire te. Makambo ma maso maleki na zai. Banda et Bandeli, 30 juin 60, 23 novembre 1965, Première République. 24 novembre 65, c'est na moya lelo 24 juin 1987, Deuxième République, ça fait partie de notre histoire. Maso Maleka quitté le 23 novembre, Maso Mabandit na 24 lelo, ça fait partie de l'histoire du Zaïre. Moko na biso azali capable, même ngai nazali capable na longola makambo masale mati na histoire ya zai na alba oyo malamu oyo mabeke na pembe oko kwa kosala ngo ndenge. Ça fait partie de l'histoire. Soko mbilinga mbilinga ezalaki na zai te. Mbe kati na bato bakomelaki ngai mokanda. Mbe bomonaki bango na stade ya 20 mai, mbe napesi bango médaille ya militant. Po babandaki na ngai. Te makambo ngo mabandi obe na ngai te. Na Afrique esalemaka. Na photo na Asie. Banda mokilimo bandaki. Soko tali histoire du monde, okamati même histoire ya église, ba catholique botondiao. O babenga kaye cofondateur de l'église, Saint Paul, kombone zalaki Saul. Balaki si biso yango. Mosala na yenini mobombi. Ko likide alingi kooka te moto azali mo Christo te akumbi punda ake kobomba. Mbala moko na nzela ya Damas. Ndenge ba yebisi biso, ndenge ba komi totango. Nzambe abimeli ye, abidi kambuni no keli susu wata. Tika makambo ya kubomela ngai bato. Zonga bwena bo, na lingi okamata mosala, osala contraire. Mobomi, tango a zongi, akomini ni Paul. Lelo tozali ni le 24 juin. Dans 5 jours, Nakubanza lundi prochain, le 29, okoka, oye te batanga be kombo ya Saint-Pierre, mokonzi ya ba apôtre, bati peye, babi Pierre et Paul. Mais Paul a zalaki nani? Un assassin. Asilisi ba Christo, akomi na nzela malamu, aleki susu ba apôtre, baso na grade, akomi nini? Saint-Paul, missionnaire, premier missionnaire, mbula soko zomi na moko asilisi monde kokenda kulakisaka makamote bako kangai. Ça fait partie de l'histoire. Exemple moko. Na stade wana. Soki tozala ke belo kwa to bandaki. Mais moto loko la mongolo diaka. Mais bomona ki wana na stade. Tango na bandaki. Mais yezo bandaki na ba apôtre bazala ko bel 12. Ba to na ponaki baleka ki 15 était au départ. Ko sa la constitution so zaki so ba to moto basam. Manifeste la sele ba to soko moto basoko sam. Mais mingi wana 12, 13, batikali, moko moko bakei. Bon, mon alokou la moto nabino, c'est kakaï mingi. Mouta moutou kitima. Ye banda e banderi, gauche te, droite te, obele wana si manang. Yeah.
na yango bomo ba transo na continuer mon 2 3 minutes li susu mais bomo na ki mungulu diaka banambu la mine e wana zongi abanda ya zala ki na kat na stade on a makambo ya constitution makambo ya manifeste il était là ki basa maliba azala ki na bateau bato mingi bomo na ki bazwa ki ba medaille azala ki na bateau ba mama na batata ye pe azala ki na kat mais ayeko kuma mukanda lelo ye. C'est trop tard pour Nayaza Lambert. Pas mon sac qui n'a pas militant. Que pas militant. Mais Azalaki. Manifeste et assez constitution. Tu sais ce que Azalaki n'a quatre. Moto Kamata qui constitution à Sikon à l'Obakiawa, à Kéinango, à Parlement. Article Moko na Moko Teo Yasuka pour expliquer Azalaki n'a pas. Azalaki, ça fait partie de l'histoire. Je ne peux pas m'en accaparer. Azalaki n'a pas de temps à la bande qui était. Bato bazalaki na ngai boyebi bango bao bakeli pembeni boyebi bango bazongi pembeni na kati ya MPR boyebi bango ça fait partie de l'histoire. L'histoire ce n'est pas mon affaire. Ezali na ngai na bino tozali kosala histoire et oyo nyonso nazali koloba ça fait partie de l'histoire. Nalobi yango mpe nalimboli moi parce que nalingi te ba manifestation ya ba haine. Oh, basalaki boye, oh, bazongi lisusu, ah, non. Basalaki boye, bazongi, tondimi bango ben akati ya lingomba ou ya MPR, to continue mosala na biso, to koba mosala na biso, oh, ezaye nini, makambo matali mboka. To kabwana na kati na ba makambo yo koloba, ah, pona nini boye, ah, je ne sais pas, c'est libre à chacun de le dire, de le faire. Mais, en tant que militant, Mokonzi a sa kamati résolution, a kamati décision, na banza, ça concerne tout le monde, tous les militants, toutes les militants. Na soukisi, chapitre yo, ba mama batata bandeko, na kamata nano, makambo yo, loko la loi mwayemba ki nanze mwawa, makamba babiloko talo, na bani. Na zali na liso, na zwa ki lobi na moi, comme on a wa l'os sac à 20 kilos et longue na 870 et commune à 1100 26% d'augmentation 50 kilos et longue na 1900 et commune à 2600 37% d'augmentation et ben et j'ai wa page na babale nito bakwanga babamini tomate soukali pilchar sardine poisson de mer. Mapa, le coup de la na on a loin Mbouawa, bière Escol, Primus, Castel, bière, Coca-Cola, Fanta, Bex, Saint-Poly, Bilo. Eh bien, ce qu'on a monné, on a commis numéro 3, banane et plantain. Et dit qu'on a marqué Mbouyo, on a monné moi, Moussaka, moi, et l'Okobi, Balam, Belombi, Siba, tout à côté, tout à côté, on a mis le poteau plantain. Eh bien, banane plantain et longouille de 50 est commis sans aïe, donc 100 à 150% d'augmentation. Et là, comme sous soyo, nous avons comprendre en gote, nous avons dit que nous avons dit que décision. Matali, bilamba, maman, balataka, kombo na yango wax. Décision yo, na banza, ezalaki na faveur. Il y a une usine textile zaïroise. Au lieu d'augmenter la production, pourquoi ma maman va s'engager dans Okaki? Ata va bâtir 6 mois moqué, parce que le coup de la voix, c'est que quand Jésus dans Zaïre était à partir du 30 juin, qualité Zalamalam, pour ma maman, balata babinambala, t'es la bisou babinambala, y'a pambala, pambala, mais c'est là qu'il y a une faveur dans Bango. Soko money wax e outi na ba 400 ba préco na bango outi na ba 450 500 600 les l'homme 1900 2100 alors c'est déroutant. Alors liste ba maman nyonso wa ta tomate ça et loko moko ba kikelinga ya wa te nyonso. Na oki wana pe pilipili pe komita. Ba mama batata bandeko. Ça me déroute.
elingi koloba ezali kotambwisa ngai mayele na mutu.